Allo allo mbote na bino bandeko na biso balandi Henriette Kilumbu Shembo TV na telemi lisusu wana pesa bino mbote na babone na nga nyonso oyo mpe nanu bakoti te oyo mpe basi bakoti bokotokoto bomi abonne. L'heure est grave, l'heure est grave. Masolo vrai ekoti, ekotaka te, ekoti. Bandeko, naza na lisolo moko boye nalingi nabeta, histoire vraie. Toza na couple moko boye awa na kati ya Australie te, mais couple eza na kati ya Suisse, eza na kati ya Suisse na province moko mpe nabeta, natanga nkombo ya province te mpona lisolo wana elingi kopesa bato conseil, elingi kopesa bato conseil. Eza te ke tolobela nkombo, tolobela vie. Bato mosusu bayebi lisolo wana, bako remarquer. Baya mwasi, baya mobali, naza na nga mingi ya lisolo te ya koloba. Lisolo ezali mwasi na mobali bazalaki ndako moko, bauta Afrique, baya na bana na bango. Eye kokóma ya ta moko boye, mwasi na mobali bakabwani. Mwasi ake kote na ye, mobali mpe ake kote na ye. Masolo mpe esili, ye esili. Mobali akoma komi occuper na makambo na ye ya kofungola bamagasin na ye, afungola bamagasin na Congo. Mwasi mpe akipaka makambo na ye, mais na mosala na mobali asalaka kote, kote mwasi, mobali asalaka makambo na ye, akipaka makambo ya mwasi te. Ezala mwasi asololi na nani, ezala mwasi asololi na bamaster, akipaka te. Mais mwasi ye, soko ayoki yama, totya kaka ya mama wana, soki ayoki kaka type nde wana asololi na mutu to na baninga ya kala, il faut akangela baninga nyonso nini. Soki akutani na moninga oyo asololaki na type ne wana to asololaki na mwasi ne type oyo mpe asololaki na mwasi na ye, mama akondima mbote te. Bakopesa ye mbote, akondima te, akoleka mpenza azodenda. Moto akomituna bi e yango mwasi oyo toswana te nini te, eza likambo nini? Donc afandisa na quartier mobimba na basi nyonso basololaka na mobali na ye, bakoma nde binemi na ye mpo na eloko te, mpo na koswana te. Soki ke mobali na ye wana akendaki, eza nde lisolo ya mobali. Mobali apesi lisolo mpo na mwasi. Soki mobali akei ata komela mai to kosenga lutu to kosenga mungwa, ndenge omona mpe bavoisin, mutuka ebebeli ngai, soki mwasi azalaki koleka to ayoki sango songisongi moko amemi, namonaki type no telle place, bo excuser nga, toza na ntango ya moi, namonaki type no telle place akenda kosenga kopo, akenda kosenga mungwa, mwasi wana akosala tout kote oyo moninga mwasi atambolaka, quartier oyo moninga mwasi azalaka, eh? Ayebi ke heure oyo ezalaka boye, il faut asala nyonso mpo akutana na master wana. Ezala na kati ya feti, ata bainvite te, soki abike bainvitaki mwasi moninga oyo na ndako bakenda, mobali akenda kosenga eloko mpo kaka aleka, ntango bakopesa mbote ya mama, mbote mpo abeta bango sambla. Ntango akobeta bango sambla, e yango yo boni ya mwasi, yo tosololaka no boni, topesa mpe tobeta kara. Ntango bokoloba ndenge wana, yayuki lokola mungwa batia na mai. Bopesanga su mbote te, nana besoin bambote na bino te. Bandeko, atia bamama na basi ya quartier mal à l'aise. Ezala basi ya quartier te, mobali ata soko ake na feti, botikani, c'est tout. Mobali atangaka nkombo na ye te. Mwasi, yo mpo olobi otangaka nkombo na ye te, botia na l'aise, moto moto asala vie na ye. Bosi botikanaki. Soki ata na feti, papa to mama okofanda batable oyo batiaki mobali ne wana, soki boke kofanda na baoyo bakoki kopesa mobali mbote, ye azalaka na lunette lokola ngai nalati boye, bomoni jumelle, aza kotala mpo bato bapesi mobali ne mbote. Soki bameki kopesa mbote, bango nyonso bakomi banani? Babinemi. Boni koya mwasi, boni kotia bato mal à l'aise na kati ya mboka? Omema mutu te na Poto, osombelaka mutu elamba te na Poto, oliesaka mutu te, opesaka mutu pema te, osoboyani na mobali no, tika. Okoki kosala te. Soki bato, par exemple, baokanaka yo, soka bwana mobali na yo, bozalaka mpe esika moko te, okoki kozala te na caractère ya mwasi te. Bandeko na, batambola mwana jardin libanda ya lopango. Ya mwasi te apesi mobali no mbote okangela ennemi. Finalement okangela mboka mobimba. Okangela mboka mobimba. Basi oyo oyo bakopesa mobali no mbote ozokende kofingaka wana. Baza basi ya bato ko? Baza bana bato. Baza pe mibali ya bato. Yo okolinga bafinga yo? Hmm? Okolinga bafinga yo te? Alors tia bandeko na biso à l'aise. Tia baninga na yo à l'aise. Yo soki ozoka na mutu te, mutu mosusu apesi mbote te. Pourquoi ça? Omema nani na poto awa? Oliesa nani na poto awa? Mama luka ofanda kimia na mutu nyonso. Eza mobali nde apesi liso nde oyoki nazobeta mama. Yo mama yo oyebi ke yo ozosala makambo wana. Soki oza na mboka Suisse. Ngai nayebi ke lisolo euti na Suisse. Soki omiyoki ozalaka mpe na Londres na caractère wana. Ozalaka na Paris na caractère wana. Ozalaka na France na soki France yango kaka nde Paris. Na Italie na caractère wana. Brisbane, Melbourne, Adelaide. Ya mwasi tika caractère wana. Omema motu te na poto. Tia bandeko no à l'aise. Finalement okoya kokutana na mosusu asakanaka te. Omeki boye orepondre ye ndenge wana abeti yo akati yo bilamba omoni omisambwisi. Soki oyebi oza ndenge wana eza mwana mwasi na eza te kaka baninga bandeko bato bazo complain eza te kaka baninga na bandeko ne ya famille oyo bakobenga na ba cousine cousine ndenge ye asi abwela na mobali na ye wana paya kitingitingi totie papa ya kitingitingi tokotanga komona ete na mama mama nde mama ndenge ye asi abwela na paya kitingitingi ezala bandeko na ya famille oyo akomeka kopesa mobali wana mbote oyo akomeka koyamba mobali wana na ndako na ye na ndako na ye ayambi ye mama yebaka azwi problème azwi problème donc ozala cousine ozala camarade ozala moto ya libanda ye akipaka te afinga atala te akanga ennemi atala te ezala cuisine apesaki mbote donc azokoma tina tina na kati ya buzoba soki cousine na ye to tata mwasi na ye to mama leki ne apesi mobali wana babwana mbote to mobali wana soki akipa bacousine na ye ata azoleka amoni bango apesi bango mbote ntango akoyoka lisolo mama akolanda bacousine na bango ntina ndako yaya ya mwasi boni ko fanda kimia ozomitungisa nini bosi boboyana mobali asala vie na ye yo mpo osala vie na yo yo kutu oza kutu mobali liboso ya oza mobali liboso ya mobali na yo oza kutu na moto oyo oyo ke bofandaka na ye bozo vivre na ye me mobali ne wana alobi ye na nazwa moto te eh? afanda kaka me yo osi ozwa deja mobali kutu avant 2 jours ya divorce na bino 2 jours ya bino kotikana yo ozalaki deja na mwa moto na yo sikoyo mpo nini olingi otyela ya lese te akolanda bacousine bango ntina ndako tata mwasi mama leki tina kocontrôler telefone soki oza kidiba otiki kaka telefone likolo ya mesa mama eza permis te ozwa telefone ya mutu ocontrôler bamessage akozwa ti telefone acontrôler atala soki mobali na atindelaka bacousine na ye batata mwasi na bamama leki na mama leki na bamama leki na bango bamessage nsima soki akuti ata message ya bonjour ndenge omonaka ata moto aza na WhatsApp eh, na Facebook moto apesi yo bonjour akotuna alobi yango yo boni bozopesa na mbote na mobali na ngai eza kaka bobimaka yango kolinga yango epola eh? Kolinga yango balinganaka kaka boye yo olemba no mobali wana otika ye nde ndeko na yo camarade akende kozwa mobali wana ezalaka te ya mwasi tia bato à l'aise. En tout cas mama na bio apesa conseil soki kolo likambo mama ama azosala papa kitingitingi ndenge wana atika habitude wana azosala bandeko na ye ndenge wana mpona papa kitingitingi atika eza bien te. Okozanga moto akovivre nde na mokili okozanga moto akosunga yo soki moto amoni alingi osunga bien hey, wana te yo opesaka mibali mbote osolaka na mibali na fete obinaka na mibali jamais okomona paa kitingitingi azwi abenge na telefone to alandi ye mama mama osolaki akolanda bato babinaki na mwasi na eke. Mpo nini bobinaki na mwasi na nga ma mama? Mpo nini opesaki mwasi na nga mbote? Mobali asalaka yango te. Me mwasi nde azokontinue kosala soki ake na feti mama oyo makambo mosusu tozoka na kati ya mokili bandeko tochanjaka mpe ko tosi tokoli soki ake na feti bazotambusa mutuka mpo bakende feti to bakota na feti eza kaka jeto apaya kitingitingi fort malheureusement feti yango bakenda kobwaka bajeto paya kitingitingi azalaka na ye te sikoyo bwakela yango bozobwakela nani sikoyo bato ya mboka yango ya suisse bazoba e eh. me makambo mwasi oyo boni atutuki azobwakela nani bajeto azobwaka dans l'espace eh, to nani mpo eza na sensi te pa kitingitingi akipaka te ya mwasi conseil te ya pete merci mpo na lisolo topesa koma moto apesaki lisolo nani eh, maawenze maawenze merci mingi mpo na lisolo opesaki mpo na conseil wana oyo elekelaki yo olobi bapesa conseil bato mosusu ezali te soki mwasi na mobali bakabwani mobali no aza na droit kopesa bato mbote te oyo banda koyokana na bango to mwasi no aza na droit te ya kopesa bato mbote oyo banda koyokana na bango to bakuzini na yo mpe bakoki kokota na makambo na bino te wana etali bino moko soki oza na bitidi wana mboka nyonso ozali Congo, Allemagne, France, Irlande, London, Belgique, Suède, Norvège, Maroc. Soki boza na modèle ya basi ya modèle wana, modèle ya mibali ya ndenge wana botika. Eza te soki lelo yo na paki tingitingi yo na mama mama boswani. Donc mama mama apesaka ba camarade no mbote te, yo pe pesa ba camarade ya baki te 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 wana makambo wana etali bango te eza hors sujet. Changer okozala nani na kovivre na mokili quartier mobimba bayebi ye akomi kofinga ti basi ya bato ya mabala basi ya bato ya mabala bayele bango na bayele bango na bafeti soki bapesi mobali ne mbote akangeli bango binemi me yo ozalaka nona mobali wana te sikoyo ezali fantome nde azali to oyokelaka nde fantome zuwa i siko soki mibali ya basi wana ozokende kosakanelaka bango babeti yo oza mwana mwasi na kati ya feti bakati yo bilamba batiki yo ndenge ozali soni eh? tala bana molongo oza na yango oza deja na mwana liboso bomba 22 ans change ko yaya soki boza na bamboka mosusu botika eza liteya pete eza mpe moto apesaki mpo bapesa conseil eza te soki yo oyokanaka na mama Henriette te oyokanaka na honorable te nde sikoyo baninga na ngai nakoki kopesa bango yo okokopesa baninga nakopesa baninga ya oyo honorable akopesa baninga na ngai mbote te mpo ngai na ye toyokanaka te to pa kitingitingi mais exemple mwasi maama na makitingitingi ndenge boza kokabolana eza te ke soki bokabwani bo, eh, mobali pa kitingitingi apesa bacamarade no mbote te afanda na bacamarade no esika moko te ye pa kitingitingi azolanda yo te osolaka na mibali ozwa mobali osala n'importe quoi pa kitingitingi akipaka yo te donc tia pa kitingitingi à l'aise tia famille na yo à l'aise tia bacousine no à l'aise tia bacamarade no à l'aise tia bacouple ya bato à l'aise mpe pesa bango respect na suki wana soki ozalaka mpe na mboka mosusu oza na habitude wana na kosenga na yo ya mwasi tika soki ngai nde naza na habitude wana tika soki yo nde oza na habitude wana tika soki ye tika nyonso lisolo yango alingi opesa soki oza ennemi ya mutu kokangela mosusu kanda te soki apesi ye mbote soki osoboya na mobali kokangela mobali mbote te so apa apesi motu mosusu wana mbote to asololi na motu mosusu see you bye occupe toi eh, kipe ya yo bokotakota bomi abonner pa Arrête Kilumbu Shembo TV wabi ke lisolo wana ekangi ye oyoki ke lisolo wana eswi ye ke en tout cas ngai nde nasalaka makambo wana ta mosusu lisolo mama Arrête abeteli nga benga ngai oza numero na ngai Australie soki ozalaka nango soki oza nango te komela ngai message na Facebook benga ngai tokosolola nakoyeba soki opesoli te ya fois 50 see you bye.